Ici. Boleh saya. Kabibi. Eza nzela totambola bamolakisa sandeko.
Donc on a un programme d'habitude. Donc ça juste on a une heure du temps à voir. Alors donc on a vraiment dans Lombango. Il y a un liboso na biso on a un programme d'habitude. On sait à la pasteur sur Azali awa. Akoya ko pesa biso prière et puis na exhortation à monter. Ce que pasteur Azali préparé akoya koya pour la exhortation et puis pour la prière et puis exhortation. En attendant, on va dans la gerbe de fleurs na bango, ba koyi koya epa ya maman ngala ko déposer ba kombo na bango pour na tokende vraiment na Lombango. Nous avons un pasteur Zali à koyi koya pour na losambo et puis exhortation. Alors, ce qui pasteur Azali te na ko tokoleka mbala moko na ndeko moko oyo atutami na mboli mosato akoki kosala libondeli avant to banda programme na biso. Ndeko moko aza inspiré akoki koya kosala libondeli mpona to banda programme na biso. Première blessure, première rupture. Et dernière choc là, on retrouvera ton sourire. Tu es parti avant nous, bien trop avant. Tu as abandonné que tu me rappelles qu'ici-bas, notre vie est pleine de choses. Nous sommes heureux de t'avoir partagé ce moment. Avec notre vie, que tu avais l'art de cultiver l'amour. Et la bonne humeur. Durant de tous ces moments joyeux et uniques, maman chérie. C'était un honneur pour nous de se tenir devant et de partager nos précieux souvenirs de notre mère. Elle manquera à tous, mais sa mémoire vivra. En nous tous pour toujours. On s'élève ce matin avec la promesse de ne jamais oublier maman d'amour. Ces souvenirs de cette femme extraordinaire étaient ta passion pour tes enfants, femme battant. Merci pour tout ce que tu as été pour nous. Nous t'aimons et on te le promet de toujours t'aimer aujourd'hui. Nous disons adieu à notre aimante et dévouante et de mon cœur tous. Au nom de tous mes frères, au nom de toute ma famille, nous te souhaitons un repos éternel. Et sache que même au-delà, nous allons vraiment t'aimer, maman. Ma jumelle, ma photocopie. Est-ce que la terre de nos ancêtres te soit logée? Merci. Ok, merci beaucoup. Et ça facile. J'ai courage à Koloba. Témoigner maman naé. Et Ati, Moïmo naé, affaire maman naé. DJ, Tokobi Koleka.
Sika miso esika ezwami yo loba moto na bana mama Yvonne tosali na bongo Yesu Masiya loba moto na bana na motema kofungwama na motema malamu loba Nzambe abomba bana na kombo na Yesu Masiya que je savais au nom de Jésus. Seigneur maman Yvonne atiki bana tika boyo bakozwa bango na charge kolia na bango kotanga na bango kino misusu bakobala Nzambe ezala na bango au nom de Jésus. Pendant elongo na yo tala biso tosilisi tolingi tokende nzela mosika mpona tokotika mama na biso na bisika na ya suka ntango na biso na mituka ndenge tozokende ndenge tokozonga kimia na yo eakompagne biso au nom puissant de Jésus. Wana tokoki tokozonga lisika oyo Nzambe mpona lokumbwa kokono mpe totatola monene na yo nyonso oyo eza ya yo te ezala mosika na kombo na Yesu Masiya. Bondisa mitema na biso pesa kimia na mitema na biso kinya oyo mokili epesaka te mpona lokumu na yo au nom de Jésus tokote mpe tolobi merci Seigneur Jésus Christ. Amen.
utafuta wewe usingo liboke panda. Au solo. Solo sumia mwana ngena. Ngolio papa poza linzambe ya solo Seigneur yondo yebaki mukwalelo yawe tikete mokano na nzambe ekokisami papa zwana lokumbu yawe wana te kotika ndeko na biso nzambe na ndaku ne ya suka yawe nzambe tikete ba ange na yo Seigneur bazwa contrôle ya libulu o Seigneur nguya moko te ya molili Yesu ya ko contrôler sika o nzambe papa bomba ebatela ye yawe yonde sécuriser yawe sécuriser ndaku o Seigneur makila na kolo Yesu masia ezipe butu lokola pe moi nzambe totiki pe bano batikali papa na se na loboko na yo nzambe yonde mobateli yonde papa ya bofelin Seigneur zwa vie ya bano en charge nzambe zwa vie ya bano en charge papa bomba bango na se ya mapapu na yo nzambe lola batela bango po ozali mobateli malamu na kombo na nguya na Yesu Kristu masia. Zile uchangu si. Ba fleur voilà. Pesa ba fleur, fungola ba fleur obwaka. Fungola ba fleur na pesa ba nibu bwa. Masa, Foto kaka oyo, ko foto ma foto msisa. ba foto miki ya obwaka bwaki oyo changu awa. Masa, adino koma? Ina tushuruta. Niko sura ukoma, siwe ukoma Como kendo uno. Oh, zakwa mwe kwesha. Mwatu mbo mzaki. Foto. Ba uchangu ba ukocha mwana. Wakati hivi kwa saa. Wakati ukoti sana. Kwa ya mwili cha ya mwili. C'est le Pierre Courant.
Alima, sasa bwana, sasa bwana yango bwana mama kapute yaya, bima bwana mutu nyonso, bula pe betaka biseka nyonso, Ivone, yaya mawe bakenda tu ataka sima, mwana mama zaki matata, Ivone, nzambe ni moko na yango yaya, nzambe ni moko na fe, mama, nzambe yaya, nzambe Ivone nzambe asiye, nzambe asiye, kapute yaya, Ivone kono pe wala mama Ivone kono pe, Ivone mana tati mama kitesi na kosete, kuna kana tena, Ivone kama hadi seko, kama hadi seko. Zila. Fais le loin là par là. Papa. Ben le aussi papa. Peut-être que la ville est trop papa.